eza koyinda bana poto bana Brazzaville bana États-Unis bana Kisasa nde makambo ti eza koyinda couleur des artistes vitesse toujours vitesse et mata toujours c'est lui qui boude na kaboudé babi lelo émission za spéciale to ya meli bino ba comédien na bino ba oyo bino bolingaka pe basango ya ba artiste comédien ndenge bolingaka boyoka yango na yebisaka bino na bi place mosusu eza te eza awa na couleur des artistes sur HD la Congolaise TV esika makambo evandi esika makambo ezali lelo tozolobela mingi liwa ya grand artiste Dadi Dikamala tapis rouge oyo auta kotika mokili oyo atika kibiso to mona ki be événement nyonso ndenge elekaki lelo to lobela siri yango en plus c'est là lelo to lobela lisusu ndenge concert ya Fally Ipupa elekaki dans le bon ou mabe bandeko baza a basa ba commentaire siri yango amekaki kozonga po alobela yango ekosala bien le roi tozana mois de la femme na bana ko présenter ye muto yambo mwasi na kombo ya mama na biso Noëlla Yépe Azali journaliste et chroniqueur ya émission nae o alobelaka ba artiste et comédien na kati kaka ya chaîne na biso oyo HD la Congolaise TV Yépe azana émission nae asalaka na kati alobelaka ba artiste et comédien yango moni lelo na couleur des artistes na benga ki po alobela via ba artiste et comédien de tant que actrice ya groupe Le Volcan na mopanzi na ngai à droite na yambaki Papa Pygmée l'homme d'autorité oyo lelo ezopesa kokamwa pe azana rando makasi yena Charlie Villeloin na maviokele oyo bazwi eloko na ye babeti yango basali pièce na ye autorité yango lobaki akotika yango te po misala na bango bato bayebana bakoka susu kosala misala te bango bakomanaka po artiste a créé eloko na ye Villeloin ye abeti yango saisa ayoki bana na balobi na balabala aya ayibi asali yango esobe ayoki asali yango mais bango moko boye créativité eza lisusu te na yango ye Papa Pygmée artiste na biso ya Congo ayaki po lobela yango œuvre na ye autorité. Papa Pygmée, bonjour. Bonjour grand pays. Bonne santé. Top en Angola ensemble. Ah Papa Pygmée. Pour ni confusion un modèle yo na baninga na olem subu sala ki loko na bino oyokani bien te baninga bake côté pas vide de loin basala l'autorité yo koto otikali onyongi okomi koloba eza ya yo omoni iboso na banda na pesa na batu nyonso balandaka HD la Congolaise TV batu balandaka ngo na pesa bango nyonso mbote na pesa mama expérience et bongo mbote belé na États-Unis parce qu'il y a un associé à Congolais quand même. D'autant que ça les locaux à soutenir ba Congolais soutenir à artiste ni en chose à oyebano ebanata bi place na donc exact culture momba o ya soutenir. Oui. Ça dit en tout cas ba merci belé maman Espérance et bongo et ça li bien pena pour na biso en tout cas pour na bord wana soki na oloba. C'est pas dit que so to sangana kina ba massa to yokanité bango ba kei ba ke na bord non. Omoni tant que le bac artiste a ta créativité. Oso comprendre. Ngana mutu na créa na créa ebelé même ba ministère bazwa na créa ebelé tolobela ngote na ninga penza ko ya penza te na média parce que batu ba comme sango moi sujet na bango lelo sko so na ye na komo ya boye et puis ngakanda ndeko na nga uti otanga komo na za otanga pe na banolinga mingi mais est-ce que ba komi bilemi na ngafona bagare na bango na média do ba kompena nde pena do ba kompena mais oui bangwana yena masa msusu wana ni muta utobela autobela oui bien sûr autobela tozaki na souci biso nyonso mais tant yo moni mutu moko yene loko moko boy il fallait yeba nanu keno est-ce que yo moko créer ngo po boya no ba problème woyela yo parce que nga travailler na batu na travailler na bana na travailler na bango na tuna bango loko yo ye outi na ngo kati na yo bi ozwaki ngo koto outi soka bisinga keno te président na zo travailler nende mtando bete loko souvent na travailler ngo donc autorité wana eza yo autorité c'est moi Papa Pygmée. Autorité c'est moi Papa Pygmée ngande mna bete loko wana ngam na créer loko wana sikoya beta wana banani
Abetiango ye na masawa maviokele, abetiango susu na nani maswaku. Donc ozomona keze loko na bango te, ba comité. Yaya, ndeko na ngai, bo comité ne loko wana. Vous comprenez, bo comité mukolo likambuye yo. Na opesa bino, donc na yana corrigement, na corriger bino ne loko parce que bo toucher bisika bo singa été bo toucher. Merci ba pigme na bike to zongela yo. To pesa pe maman na biso Mupanzi a mbote, maman na biso Noëlla. Boni maman. Bien papa. Maman kasi daka to na prince qui ça samedi makambu, qui ça samboka ambiance. Maman oko pousse la maman muke, qui ça samboka ambiance. Santé calme ça. Donc santé ça bien en volant nzambe ndenga oba tela biso, santé ça bien. Boni émission na yo salaka na couleur na HD la congolaise yo le ka bien. Le ka bien makasi. Bien pizza. Maman soki na benga ki yo lelo, so to benga ki yo lelo. So to benga ki yo lelo eza juste poto to solola na yo concernant matanga ya ndeko na biso Dadi Kambala. Oza actrice osala rappel théâtre komona ndenge balelaki Dadi Kambala pona yo vraiment ojeka ngondenge nini balela Dadi Kambala na lolenge longo banito ezaki lolenge elongo banite bana poto bazolanda yo. Merci papa. Donc matanga Dadi Kambala esalaki mutunya surtout passe pona nini kotala grandeur ya lokwa artiste munene oya yebani mboka mobimba oya bandeta zo sala pe makambu na Congo asale loko mutu nyonso to zo sepela mutu nyonso to sepela ndenge Dadi Kambala jouaka mais modèle oyo baleleli Dadi Kambala eza yango te donc epesa ki passe makasi eza bino mo ba artiste comédien bo organisation eza te bolela moninga na bino mal organisé siko européen nani faute papa yango ngana lobra ngana sa actrice ngana loba na famille nga jour na kufa batika ITPS ekundanga ITPS ekundanga bango bakundanga te pona nini famille ko welela ebembe bo welele bembe bazumbongo bapesi bino ke bokunde bembe mais tela modèle basali sabotage ne bemba Dadi Kambala oh mais ebe manenge l'équipe bongo za ba artiste comédien te ba artiste comédien basali loko te po mbongo yaki e pas président Masumu na bolingo na tela lobi jamais ngana ko sala loko te zumbongo aki ko pesa na maboko famille ki po yebi ke famille ba osala po président Masumu pa finga mingi baolo baka ba président bazo lieka ba mbongo ya artiste so ba kufi bango ba luka ba artiste ba kufa yende za président a NTPC association des artistes comédiens nyonso yende muto za président na biso soki ba kofinga ye po eloko lekaki le jour wana maman za soni makasi papa yango wana donc so bolandi soki to zongisa mo ba image muke botala ndenge président Masumu alelaki ndenge pe banani bambalo sombo ndenge balelaki pona makamba Dadi Kambala. Soki no yiba, pardon, maman Noëlla. Papa. Soki no yiba moi liloba na yo, omoni eza moi regret na pasi na ba famille na biso. Omoni loko na lobango souvent tant to bandaka makam na biso. Obandi yango muke na ba effort na mo er mo na palais to famille wana kutu boy lelo soko tomboni. Ba mo talela siko yo. Likambo ya ve na biso Dadi Kambala tusukitomina en tout cas et loko famille ça là surtout nouchka son nouchka serna ye so grande serna ye Dadi Kambala yenda bengani mwasi ya Dadi yenda confisquer l'art so Dadi abota na mwasi wana mama bana Dadi ti mama bana ya vie Dadi on a yebisa yo grand pays tala mama na yebisa loko moko yo pe luka soki izakele mwasi ya vie Dadi abomaki vie Dadi yo pe luka boma mobali na yo po yo potika na babe oleke yo bando récupérer babiloko ya vie Dadi babiloko ya vie Dadi tika ngo ya mwasi na bana na ye eza yo ta mais za makambo famille na bango famille ba famille wana est-ce que tant vie Dadi ba nema ba théâtre bango bande ko soutenir bino ba artiste comme bo soutenir famille na nini soki to soutenir famille na bango moko to kende to zonga na tuno loko moko banda vie Dadi akufa famille ba salaki nini à part kolela banda vie Dadi abane maladi oui to ebi ke bablo msusu tam msusu association Yereta ou bien ba partenaire ba Yereta famille koso maman qui ya 10 000 ya 5 000 francs nyonso etikali famille contribuer na nini à part kolela papa na kati na kola libanda pardon papa journaliste na kati oke ese mbongo oyo ba pesa ki po kunda nani Dadi Kambala ese famille basaki nango
soki bapesaki mbongo wana te balinga balakisa eloko oyo bazalaki no mpo bazalaki na eloko te mpo elakisa eka baza na eloko te na eloko oyo bazalaki na kati ya stade. Mama yo oza journaliste ya makambo etali théâtre okopesa so mwa précision ya makambo ndenge yo osololaki na makambo wana nakomona yo olobi bien ke no bacomédien batikali kokota na makambo organisation ya kokunda Daddy Kambala te eza famille nde bazwaki podium wana ya moke soki katafaka tomona ya moke wana eza famille nde bapesaki place na stade tondeli famille bapesaki place te place ezaki bapesaki mpo artiste soki akufi eza honneur bakubalelaki na kati ya stade mais olie bapesa organisation na nini na baartiste basala famille baweleli ote biso moko tokosala mais kotala modèle oyo basaleli na kasi bato nyonso bamonaki balandaki na émission bajournaliste ebele bafilmaki donc katafaka moko ya moke lokwa ya mwana moko boye ya 12 ans bazolela mais na totali siko ne bela mbongo wana bapesaki bango mpo bakunda Daddy Kambala. Maman Olive apesa mbongo. Maman Olive aye kopesa mbongo jour nani oyo enterrement bazokende kokunda nde Maman Olive aye na mbongo siko mbongo Maman Olive abakisaki na mbongo bapesaki ya Daddy Kambala balela ya matanga nyonso to anekendaki na ya ba partenaire nyonso to wana famille batiaki yango wapi bato ya poto batindaki bambongo numéro de téléphone ya vie Daddy Kambala ti lelo eleka ezoleka moto aza na téléphone wana s'appelle ki nani mwana mwasi sauti oloba soki nushka so cancer ya petite sœur ya vie Daddy oyebi ke ya azwi téléphone mais téléphone faut apesa pas mwasi na ye parce que mwasi na ye akoyamba bato abiki no te bato wana ntango babengaka akopesa bango ba difficulté oyo aza nango mpona balifanto mais yo oza na mobali na yo wana bana na yo pourquoi pas uzwa téléphone ya mobali na yo olata ngo na nzoto yo ozozwa téléphone ya ndeko na mobali aza na mwasi na bana atiki tala sœur nanga na oyebi so loko moko moni kanda nzambe yaka en désordre elo yo sa ata msusu emema yo na bana na yo kala ngana kati yo te eloko nane sele no biso nyonso ba journaliste jour wana pasi kotala ndenge président Masumu azoloba na mbongo wana soki président Masumu ye moko alandelaki makambo matangana Daddy Kambala tiki bana ebele biso moto moni bana o Daddy Kambala tiki jour bazo présenter jour bazo kende na papa na bango babimisi bana na bazo ebele mbongo wana so basalaki ngona o Maman Olive yaki kobakisa tamusu bainga batikela bana na tamo mabele ndambo obe bainga bapesa mama na bango alinga kayeba nde nini Daddy Kambala sana lopango te Daddy Kambala sana eloko te bato bazolela Daddy Kambala kufi atiki eloko te si otango mutu atiki eloko te mbongo wana famille baweleli mbongo wana na konti na bango batali no bolamu te ya bana oyo batikali bana wana ebele wana batikali pardon respirant papa na ngina tuna no ba pikime eloko nini esalaka vraiment ke ba comédien ba kufa pauvre so totali mutu lokola vieux nani lokuli na yebi te soka tika lupango naza sire te nani dudu ngafura na yebi te soka tika lupango koloba kutute soki aza lupango soki atika lupango seki na bandenga ba famille na yebi te nani susu ve sans souci na yebi te soka kufa soka tika lupango ba VS bazali na mwa ba opportunité moko boye mena tikala koyoka teke atiki lupango neti ba tolaka na matanga soki toke nani su maindo aucho kufa ana dise maindo atika lupango maindo kutika maindo tika nani su aucho kufa nani bashiko pululu yeyo akufi ata babi ata catch oyo ezati ye azali d'abord chef na ngai azali d'abord président na rolo ba ino président na ngai a contribué mingi na aronga na nango a contribué vraiment mingi siko na otuna eloko nini siko esala ke no ba artiste ba kufaka bongo ke eloko ezala te papa lelo toza awa yo tuna question oyo muko msusu omoni HD la congolaise bosa pe nani site moko bobo ya ba politicien bo tuna bango circuit te o eza pe na émission ba politicien zali to popola bango voilà to popola bango boya magnifique kata bokendo lukata ministre ya culture omeka tuna ye wana mutu asala émission na zolanda ndeko na ngai loba kela biso ministre ya culture omeka tuna ye sur art nini oyo bango penza ba préparaka pona biso ba artiste parce que ministre ya ministre ya culture donc na ebité na koloba asala ke loko to asala do pa na biso pena boa ki saka biso donc na degré moko impossible donc on dirait ba considérer ka art mais soki totali bien eza eloko ekotaka pe mbongo ya makasi na mboka na biso te arezo kota mbongo po de tant que biso bino na bino boso lela
mais ça isaï na bande comme sous baza dans les bons papa ya za dans les bons omoni bato wana mususu bakoma soko lobi vérité moko boy otelo bato moko quelque part o le kaboy bakale omoni biso to na kitambo to tamulaka trop bato wana so lobi ba vérité mususu otelo bato moko boy de coin o to tambulaka ko kaboy taka kitambo ba mettre basé belé akotelo ba mettre moko boy partout ba beti ozu ba shop pendant que o le la o to luka mutabeti on ndengwana wada na passe mais bato oyo ebisinga wana toyebi bango bien ndenge bango s'enrichir na ndenge bakomi wana papa ezali panangu bate bango baza bamakambo na bango mosusu basalaka ya sese o comprendre biso tosala théâtre tosala cinéma oyo eza kene fallait basoutenir biso to présenter mboka libanda ndenge bave na biso bafere gola baprésenta mboka libanda bave na biso bapapa na biso le roi de la forêt baprésenta mboka libanda biso pe bave na nga lokola baladi esobe o comprendre présent ladi esobe ke na salier en passant et aussi bave na biso lokola baprésent Caleb Rock Bordeaux baprésent Rock Bordeaux na salier bino en tout cas bapapa malamu bo soutenir bana na bino bolinga bana bino boza muté malamu quoi na salier bino nde babimaka bakenda pe ya mon Côte d'Ivoire bakei ndenge bandimaka biso na ba Côte d'Ivoire wana étant que ba comédien gouvernement atikala ko soutenir biso na banda ba yebisa biso ba osala basa de spectacle awa na nini awa tina lelo to ebite bon bamama una roya penzate mais ezaka ka pasi poto lobelango ngana beta kaka émission to popola bango bo lugela biso ministre ya culture bo tuna ba question penza o est important pona art merci culture surtout merci tozonga kaka pa na yo mais maman au solo la kina ba comédien mususu awa famille siku ba bengani mwasa dadina bana ya dadina kati ndako bino ba comédien bozo penser nito et ça la bino ndenge nini ya komona art wana vraiment papa eso sala passe mingi na motema donc et ça la passe on comme mona bolingo ba famille mususu ba famille eza omoni famille ceux qui boza na passe bolinga te komi bimisa passe wana ba pinyo surtout ba yeba passe boza na donc eloko o famille yena ni dadi kitambala sali donc elaki si penza ke bazaki na vie mobo ya pasi so pasi na bango bamona penza ke bon silisi ngonde na nini na mbongo o ya ebemba dadi kitambala poko so lobi bongo ça côté na e ça c'est aza pour un TPCT bango bata tokanisa soki bata ba ya ba bango bazana ba association na bango mususu bango bazana o ya bango papa bango baza côté moko na bisuki bango baza côté na bango mais eloko esala passe l'autre senga ba artiste nyonso na ba actrice basangana na ba président nyonso baza na mawa bayoka mawa batala bolingo oyo bazalaki nongo ya dadi kitambala batala famille te batala bolingo ya dadi kitambala po basunga mo pona okive masuma lobi bozo sangana pona luka ndenge nini ya okende kotala mwasi na ye na bana bazweli ndako do bazwela ye ndako batala te balanda nyonso tout te po eza pasi so bolobi botala ndenge oso bolandi makambo o esalamaki nde dadi kitambala eloko esali pasi mutu lokwa dadi kitambala poli est-ce que okoyesa biso dadi kitambala kufina opona nini dadi kitambala balobi akufi soki nini opération basaki opération mais ezoloba mebele misusu bazoloba oya kocritiquer bazocritiquer baloba dadi kitambala akufi so mpona souci akenda poto te bano bazobima nsima bazokende poto yake poto bamisusu eza poison donc tozoyeba te eza nini eloko dadi mpe ebemba dadi kitambala ekundami lokola mwana moke dadi poli artiste oyo ayebani mondi mobimba kopola yango pene ya boye solo dadi kitambala ebembe ezobimisa solo bato bazokoka te ata biso ba journaliste tokoma kuna ezalaki na passe bongo bato nyonso bino bobwakaka na TV vraiment bato tout bamesene tout baartiste comédien bobwakaka vraiment bamoni yango te vraiment bato biso tobwakaka na télévision oyo tobwakaka na télévision wana kokanisa te ke bato wana bayokaki ke vie dikambala daye bato wana bazanga kofungama te bato wana bafungamaki ntina nini telefone na ye baolinga kosede telefone na ye te mwana mwasi wana azokoyamba kokosa ke ye nde mwasi ya dikambala nanusha soki nanusha et pourtant mwasi ya dikambala komone Gisèle mama Gisèle toyebi mais est-ce que nanusha azokosa ke azoyambaka telefone na kombo ya mama Gisèle ke ye nde Maman Gisèle. Mais je pense que vous avez une maladie de Kambala bélité. C'est ça y a lobby peut-être. Exact. Ma koloba makambo ya keo ya poto, soucia poto non, c'est pas ça. Et banda qui est jour auto que nous monaye. Alors baka ke ezaka azo sentir libumu pasi tout ça.
nde akendaka na bakenda na mama yemo no bakenda mama yemo kuna nde siko na mama yemo ni mama yemo hôpital wana père moko fo kolandela ngo moto aza na maladi mosusu bango balobi eza maladi nini babenga ngo bango balobi siro des fois te soki banyama mo etambolaka na libumu boye soki nini bazopirishaka moto bamai baotaka bamai ka bamai tina moto ntango baye kokende na gb bakende na ye na gb a partir ya gb nde baye kolobake non aza na bapota na estomac o comprendre il faut baopere ye o comprendre faut baopere ye nde batindaki bango na ngalema tel cas azalaki déjà si aumelaki nango babi non aza nanu faible il faut koluka kofortifie ye pour que parce que ye mo pa banoni opération te anoni opération te faut bafortifie pour que azwa moi makasi ava baopere ye à partir de là nde azwaki ta moi une semaine susu après à partir ya wana nde baye kokende na ngalema kokoma na ngalema bakoti mpe na sa baopere ye pendant que baopere ye ntango obima donc opération esilaki te mesi amikatelaki moto nde ntongo etani babiki no te vedadi adaye toyokaka vedadi adaye à cause ya opération eza nango teke makambo oyo bato baotambusa basango osusi papa est ce que ya anunaki aza na ogene tobeta lisoba bavenga alpha est ce que venga alpha si akenda poto venga alpha si akenda poto nakenda poto te combien de comédiens baza na Congo na bake poto te pour que vie dadia comme na souci pour que akena poto te ba ve o vie na ngai ya po vie nani vie Jani basal combien d'années na kin po ba die poto mais wana ba on na ba petit dadi mais babimi na basal combien d'années po ba kende poto papa poto eza na ngote ke no OK paradis te musa to sala mo théâtre to sala yebisa ngai to beta masolo ya mutwa ansiluzolo nani la duchesse depuis bakenda kuna tant bazangi na kina bando sa musato bando sepela na te ba epene loko te ba sapene loko te yango siko na lobi siko tant bazalaki ai pa na biso bando sa musato bando sepela na bango mais est-ce que depuis bakenda nini ba porter les biso depuis bakenda poto do bakeko dai so yo bisanga mutata souci pendant que oboma musala ne boye ali anika mbala ali akamwa likolo moko boye soki ya nini merci pas pigme ozolo ba petro ba TV za radio te émission lelo ezalaki émission oyo to yambi bande kona bino oyo bino bolingaka surtout papa pigme aza artiste oyo nayebi ke na HD la congolaise déjà beaucoup momesana na ye surtout ba misusu ba yebi ke no alingaka na ye makamba fere en même temps ça artiste comédien yango moni to bandaki ne no na makambo ya théâtre na droite na ngana yambaki muninga na ngai journaliste en même temps comédien ya groupe Le Volcan ye pas à une émission na ye alobelaka ba artiste comédien kaka an HD la congolaise ezaki poto lobela liwa ya Dadi Dikambala to lobela vie oyo famille ba traitaka biso ba artiste comédien na temps oyo ba artiste comédien ba kufaka soki artiste comédien kufi et comme on le kamba wela po et salemaki pe pa ya V Roger nani V Roger Mundweri na famille na biso famille na ye ba artiste comédien to potana ki me malgré to tika ki yango eleka dans le bon et ça pas Dadi Dikambala même mais torozonga avant tozonga na papa pikime poto lobali makambo afe rigola na lingi juste na sola pena maman na biso Noëlla maman Noëlla oza mwasi ya art oui na makambo théâtre groupe Le Volcan ozo présentant au siko na minute oyo HD la congolaise na mwili yake bokomi kotinda babiloko na bino na site na bino na HD la congolaise TV ba pièce na bino ya bac magique donc boza ko organiser ndenge nini film wana bokati yango bondo utinda yango kuna bato balanda yango eza tina suka to ndenge nini merci papa na pona bi Arlette Yapé bazolanda aux États-Unis na pesi no mbote na HD la congolaise TV donc film yango na bague magique oyo sala oyo penza ki ya mutatali asanti oyo pesa conseil na ba oyo basala la vie ya mabe ba film na biso to kati ngote film na biso so continue
ezo continuer poto ngaki to kata ngo batu baleli mingi te bokata te botika film ene continuer film ene za bien yango to continuer film ene tina suka papa film to kata ngo te bolanda nde bo mesani kolanda partout États-Unis ba poto place nyonso tu bozali bolanda bague magique ya ngwana eza pona bino. OK, merci. Mais tozo ngaka pona clôturer papa pigme na pona clôturer na yo te pesa ta fali une félicitation. Ça fallait félicitations. Na yebi koza moko ya oza artiste comédien mais oza moko ya ferré. Ouais, ya bureau ya bateau. Félicitations à Jésus de Nias Ferré Gola, Nzambe Abayembe. Papa nazo félicitations na fali pour mais félicitations à Ferré Gola, félicitations à Ferré Gola. Par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Yango mo na bengaki yo pona yango pona yebi ke no ya ezalaka côté ya fali. Il a fait Rio za côté Fali mais au concert on a Fali les gars ni pona bino papa Fali l'équipe bango donc Fali fanda na ye na monde homme totele mana Fali zate mata kita sa nyo surtout zate babana donc mutu moko te obeta minule ko kana Fali poupa donc félicitations makasi Fali l'équipe bango papa pegme obi félicitations na Fali poupa contenir un concert et salemaki concert et betami bati ba kal ba tumbi bebloro mais artiste alakisi qui artiste naé concert et beti tout félicité pe papa merci na maître Gelo Kabila Mpaku ntapelenga borota bora makasi naika merci na maître Gelo maître Gelo Kabila Mpaku sadi wana grand frère ya makila quoi talaka mobali kitoko ya mbinga bolita daga papa tolola maramba actualité baketch oyo fali azape nango te obonga na lobi o ngana nango to msuya azana ngote après tout to beta masolo wana tenga na osola o etalinga quoi ngana osola o etalingai donc ça dit pona ngai soto beta masolo ya art nanga suis comédien on comprend soto ye que non natala batu oyo ndenge na c'est na tuni obongo po yo dutaki que non fali ndenga zana obeta concerté faire rigoler ndengazana faire aller c'est ngata d'abord makamna ngata la makamna ngana ota Jésus de Nias o ya pesa ka Congo elenyo a valoriser Congo na rumba congolaise mais on c'est le logoté papa nani on c'est le logoté papa konti na lobi faire asali nini papa to bana année 2019 et là on y a grave faire asali tu toke na 2020 double album après Sabino depuis 2017 ti lelo yango ka twana ngo siko yoze bisanga so 2016 ti lelo yango ka tozana ngo siko yoze bisanga tuna nga so to sani to utoboa ka générique par hasard ezo yo kanate nani ayebisi yo bongo yozobi na par hasard na tuni osa mamne to kota ka boîte te to nde ozobi na par hasard kota ka boîte to kota ka boîte papa o mwa bablo mususu na yebisi lo moko biso je de salobaka yazala raposete malika za la prix c'est que yoza pona ba combattant oza ko payer ba combattant de ba osa ke musique betate loin des histoires là ya ba combattant naza na mungu kutata na tina te biso toza ngai naza pona makambu ya o ngana na yebi comme biso na 716 Jésus de Nias Mister Love le padre Palzuria on comprendre un grand chanteur du Congo faire rôle na zoloba Ken Piana journaliste aumeli pembeni ya faire regola memai na poto te mais fali amemi Ken Piana na poto faut mon différence là c'est que non oh na oh bazali biloko makasi ya melaka biloko makasi melaka nde lobisake biloko wana yo omoni maestro na saluer maestro ya pas masala nga azali ndeko na nga azali christianisme solo na saluer maestro alobake ba chronifoat na ba koma batu moko bakoma créer biso ba problème Ken Piana lo mana ye kotangela nga yete ya na abundela bino abundela bana alobela makamba fe azabi loba po omoni bato bayaka na ndako batu pona nzala jour mo balali nzala ki ofinga bango mais biso olala nzala te eza que tom sulo kosele kaki ozo comprendre so to liaka 15h na 15h wana to silisi mambo dame to silisi ninga ko kansater soko lié 15h wana OK o déranger sous mama o te pesanga fufute programme palais so suka wana suki wana ye tom sulo kosele kaki Bolé 15h tellement melé bilo on a makasi ba drogue ba diamba habité il faut na ke na muto yozolo bawana ke alobi ke no kune loko yate et pas je tenir ce loko de salate bon
na ebité poto sukisanga na yo papa Pygmé odwaka ina bana na bandeko na biso balanda biso na HD la congolaise que ozana biloko na yo oyina autorité oyina yango mais nanu otourner yango te toloba préparation eza nini kasi ozolinga osala nini boule na yo eza nini po olexera biloko no ala HD bandeko baozela yango. Bon, merci pour la question. Eza bien vraiment moni question oyo eza vraiment important na zako zelango. Omoni ndenge na lobaka que Jésus de Nias lobaka non tozala ka procéder mettre le gâteau à la près. Vous comprendre? Donc pour na likamba bagag bapenga da kanda. Bapenga da kanda na bandeko na ngai wana vidéo apesi okanda bandeko na ngai wana na boye kotanga suba komba bato parce que na osela ba marketing. Faut pas comprendre que ça vidéo ye wana aza vie na yo banda bima pela msupe liboso na yo kama ko bima liboso eza ko banda musala liboso te ah papa boni boye ko bima liboso ndeza ko banda musala liboso papa loba programme na yo. OK c'est bon mais pour na ngai soka za vie na ngai c'est bon a vie na ngana âge mais na musala to ba master. On comprend na musala to ba master a vie na ngana âge peut-être mais na musala to ba master. Dans ce cas na robeta boye na loba clair. Ba téléspectateurs nyonso na promettre bino semaine autoza et aussi lati le vendredi mardi bozwa autorité originale o ba beta ki wana ya fondation donc ba beti mutayele bango donc histoire donc bo wela yango to to wela te bango ne bango na wela na mutu te poza nga on comprend eza nga o confirmer ngo soki o tourner semaine prochaine donc bozwa nyonso bozwa 3 gags à la fois bozwa 3 gags à la fois pour nous ozala mbangu moni mwa bato ba soutenir biso ndenge nzamba sala mboko na biso quoi oui ke mona bapo na ndenge nzamba sunga biso nzamba sa apesa biso mwa bato maele na Congo lokola ba maître shérif aliments ya mama Johnny maître shérif apesa mbote maître shérif aliments te mama lamu makasi donc mutu moko bien sans problème na bato sans rancune maître shérif aliments ya mama Johnny papa na maele Chilungu quoi donc nega rezalaka merci beaucoup na nyonso o malamu zo sala pona papa Pygmé et aussi Da Rosette Chekousi Pala la fleur d'Ambour la femme du patron Walter donc wana pena grand prêtre mère na kata ville Ambour mobimba moi suis ataka mwinda éclairage à Malonga c'est maman Rosette Chekousi Pala donc ba salutation maman da safi tokuta maman motema malamu maman bani belé da safi tokuta maman na archi Gédéon Iseni merci l'architecte le plus intelligent Gédéon Iseni boss du Dieu, le pétrolier. Merci. Sanyo Maatru. Khalifa Pomboli na Madrid, bana Pototou, Mbiti Mwanza, papa na Isaac. Nyonso normal. Merci Patrick na Caroline du Nord, na bige bolanda biso. Maman Noëlla tout comme na moi suka émission, oya ko le mama dadi. Programme ezani pour na émission na yo. Na bige ba téléspectateurs non ko muna ba munyo a ba Holanda. Ba linga ba émission zandeni. O banda émission normale quoi. Émission Olandango chaque mardi na 15h juste. Olanda émission na bino ndebo mesana Olanda. Na pesi ba mbote na ngana groupe Volcan Mobile. Na pesi pe mbote na ngana HD la Congolaise TV. Ba mbote no Espérance et bongo. Espérance et bongo. Ba mbote no ya ngwana papa. Na bosani pete. Na pesi mbote na ngana Ramses Ekombo. Joseph ba mbote no ya ngwana. Merci beaucoup. Merci beaucoup Tokinde à moi apesi mbote na ngai na yo la patrona moto yambo Espérance et bongo na pesi mbote sikozali na bosante Arlette ya Pembe une américaine au Congo na pesi mbote na pesi maître Elgar Manzela na pesi mbote oui au pesa numéro na ngina pesa pe notre réalisateur Joseph Ekombo Mangoto. En plus, n'a pas ce caméraman Nabiso MP4 Dominique Kankou. Merci vraiment. Mon numéro. Nengi na pesa rara et senga bongo. D'abord avant na pesa numéro na saluer Mama Expérience Bongo. HD la Congolaise TV. Chaîne Oyo ezanga mbuma. Donc ba téléspectateurs tout chaîne Nabiso Oyo. En tout cas bo s'abonner na HD la Congolaise TV. Chaîne moko kitoko ba qualité ya bien image ya kitoko mamunyo seza bien bozo ba émission kitoko ba mission kitoko tout ba film bien bozo na HD la Congolaise
la rapide pour nous repérer ce numéro nanga sur 0975 24 29. Je reprends encore 0975 24 29. Code plus 243. Ya Willy Mouchendi, ndenge tolobara ya Willy Mouchendi, plus 243 975 24 29. Ouais. Plus 243 24 et 75 24 29. Wana so bengo zuye moko même na WhatsApp aussi directement papa Pygmée qui tire comme 1800 à côté. Na Mambutu aza présent pour nous défendre. Merci beaucoup to komina suka émission na biso. Na pesi merci na la Congolais Espérance Ebongo na pesi moté pasuka. Arlette ya pembe na bosani yote. Na bosanité Angèle Moussoeli Makizembe na Londres. Na bosanité kopesa mbote na ngai na maître 17 aux États-Unis à Mama Bibi Nadine, colonel Elgar Mandela na Pointe-Noire, na Bosaniote Dèche d'Eric Amani, Yaya Marie-Claire et Anganda, na Londres, na Bosani Binote, Angèle Moussoeli Makizembe, Yosa Tser na Biso, Pasteur Francis Lola, Yosa Boucle, na Bosaniote, donc Bino tout bolande émission couleur des artistes, émission na Bino, au Bolingara trop, et Mano Bassanga artiste et comédien, toujours sur HD la Congolaise TV, boucle toujours celui qui boucle na Kaboudé. C'est que bien, merci maman. Tokomi na souka. Merci papa Pygmée. Mingi mingi to mona na quoi.